boko mayango boke ndo tala na ba Google boke ndo tala na internet boke ndo tala na ba dictionnaire subordination de témoin subordination de témoin te lokola mwa ba jurisa mike mike ba zolo ba esa subordination de témoin MSC viva corruption pe esa na signification na yango bongo ba concept nyonso na ba bengi concept esa na definition na yango pour la subordination de témoins na cour pénale internationale batia yango na molongo ya tuku sambo to article 70.1 et C, C ou ya A, B, C. Toyokani, wana subornation de témoins. Na kati ya code pénal na biso, ezali na article 129. Toyokani, wana subornation de témoins. Soko zui mon corruption. La Cour pénale internationale, Ezana Kati, Ezana article 70.1 F, A, B, C, D, E, F. Toyokani, Fokani Ango, Bon, Kati a code pénal Nabiso, Ezalina article 147. MSC Viva. Oyo na oyo ekokani na moni foto sala ekole ya recyclage ya bato makambo wana mibale ekokani soki moke ba juge cour pénale internationale ba funda ki sénateur Jean-Pierre Bemba na 10 000 pages ba komi condamnation oyo ba lobaki pona subornation de témoins eza na 500 pages na première instance eteni oyo ya yambo ya liboso soko otali na kati ya 500 pages ya décision ya jugement wana ya subornation de témoins paragraphe 47 na page 35 bako expliquer polele subornation de témoins la kisi nini okoyi kotala yango na site ya CPI infraction oyo ya subornation de témoins et ça les macaplas nous soutiennent à l'opoto babengi champ d'application na yango kaka na administration ya justice kaka esika esambiselo ezali par contre infraction ya corruption et ça les maca partout na niveau ya société ya bato esika bafandi yo yo zo corrompre moto pesie misolo to ba avantage to ba promesse aux opposés acte il y a corruption active yo yazo yamba misolo pour accéder ba avantage to boye acte wana ba bengi yango corruption passive MSC viva na zolo ba wana ba terme simple poto soso la malanga soko zui loi électorale na biso article 10 ya loi électorale elobi na tina ya moto oyo asengeli te azala candidat atako a déposer bakoki ko invalider candidature na ye na inéligibilité na eteni na yango ya misato point 3 na kati okokuta corruption okokuta makambo masusu ebele ebele mais ebandeli disuka ya loi électorale subornation de témoins ezali te sikoyo professeur Nyambirungu amoni yango wapi
Na evite ba étudiants ba kondima lisusu yekuna na campus. Ako lise. MSC viva. Lokozo ye ba mutu moko akomaki pe livre po a changer constitution. La pesi ba analyse bo ebi mususu akimaki un certain mirindi. Soka uta ki na se anzete nini. Po aloba makambo ya article 70. MSC viva. Apakati mbangwe. Omoni la vérité demeure la vérité. Mokolo ya ya le 8 août 2018. E bale kauka ki. Tomoni dofen. Azapele longa dofen de la kanza e guli yanga. Toyoka ki lisusu ndeko mosusu aleki nazoka meme lo lemo nanga kilopo na otanga kombo MSC viva nalingaki kaka na rappele na ndeko wana ke na deontologie na biso ba avoka nga na otanga kombo na yete lokola ye amiyebi makambo ya sali ezali grave. Lokola azana baro ya Lubumbashi na kanisi batonye na biso avec tout le respect que je lui dois ya baro ya Lubumbashi na ba batonye oyo bazali ya na baro nga na zali ya matete na ya gombe ba kosala très attention po wana ezali kobebisa science na biso deontologie ebobi boye. Soki ozalaki avocat conseil ya moto client na yo omoi na yo mobimba okoki jamais kozala na intérêt opposé na ancien client. Me ndeko wana azalaki avocat ya sénateur Jean-Pierre Bemba ezalaki avocat prodeo teo basala makambo ofele te afuta maki en bonne et due forme tozala nyongo na ete pe alongwa na dossier wana depuis 2013 lelo mibuboni droit ya koloba te na tina ya dossier wana. MSC viva non seulement na droit ya koloba te ezali correcteté de sa part a utilisé combo ya Jean-Pierre Bemba to dossier wana lokola mombongo ya kosala ke azala célèbre azala na crédit ya expertise moko non ce n'est pas correct. Heureusement nazo occasion ya kobenga ye na bino nanga aloba na ye avana bima en public aloba na ye lokola na moni ke ezali kolo tobenga na lopoto récidive azozongela tobenga yo na ye awa kotelelanga ba président ondi MSC viva. Je vous appelle pour la condamnation. Il y a subornation témoin sénateur candidature naïe et coquille causala irrécevable. Bongo yé a posé candidature à député national pour la nuit.
Yaza aki na boroko wana te. Nani nanu penza mokonzi ya makambo yoto landeje za yete. Batinda kie asala nyamu nyamu kwa koti sabema na libulu. Me asali error abosani kepemba za. Kiko timo la limulo kumziye, yomo koko yako zwaye, okeko teka ye. Kuna peplase otekiye, yomo koko yako senga ye. Kwa yende boko konsulte pa wana kwa yeba keba ndoto otoloti, kongo ye gozalandege ni. Amen, Sefil. Na ebi sakibino ya rien de nouveau sous le soleil. Nika mona sikezali tena sena moi. Bongo to kebisi na semi instrumentalisation ya semi to kebisi semi to sengi na president ya semi boye akoma ki na semi par hasard te tozolanda azo representer na semi société civile et pas n'importe quelle société civile. Les églises, les confessions religieuses. Ngonga yango e koki. Akeba po azalina oyo babengaka na lopoto une patate douce entre les mains. Chaude. Asimi mbuma ya moto na maboko pona destinée à Congo. Attaque va pessier ma injonction, ma instruction. MNC to sengi faveur, to sengi justice, équité, bosembo. MNC vive. Viva. To zali ko bele la na bakambi ya lingomba. Ba e ba désigna ki nanga comme délégué na bango na seni. Ba benda e matoi. MLC vive. Pour ma réunion, il y a comme qu'on participe à Boutouana à Kebana Yango. Donc, il n'y a pas de zone de paille. Amata Kita. Joseph Kabila a bangi constitution. Mieux vaut tard que jamais. Il n'est pas trop tard pour bien faire. Te regretter, mais tu vas confier pendant 2 ans, de 2016 à 2018, pour à comprendre finalement que nul n'est au-dessus de la loi. A tiens, troisième candidature n'a été. Il aura des comptes à rendre par mon anzambe naïe. Pour Allah, pas qui devant Dieu et la nation, d'observer et de faire observer la constitution. Kasi, si il veut tenter, je dis bien tenter, de retirer de la main gauche ce qu'il a donné de la main droite, et que Alinga Simbi sa touche, Naba Kambia Semi, tout la cour constitutionnelle, c'est leur problème. Ah, on a l'obi. Na meli mai, est-ce que na tiki ya wana munoko? Na kanisi mobosa ni kongo nangai, IVPP, Institut Vérité, polele, polele. MLC viva! Popiso te banga kanzambe, la vérité vous affranchira. Tozali na kati ya bondo kite to lobao, toute vérité n'est pas bonne à dire. Te. Tolingi bosembo, tolingi justice. La justice élève une nation. Solo to bosembo de esi kolaka mboka. Awa a déposé candidature pour la troisième fois. Bon monite le tozana kimia. Ata yemoko na ebi ki alala ki pongi malamu. Alala ki pongi malam. Po azala ki na mokumba oya kitisi. Kasi soka lingia tombo la lisusu mokumba yango. A
asala lokola mbwa asanzi pe alebi sanza wane komi pitakani yango wana president na biso alobaki ça risque d'être un désastre que nous ne souhaitons pas. MLC viva tolingi je démocratique ezala polele bango baya na candidat na bango basusu pe bazala na ba candidat na bango biso opposition tokozala na candidature na biso moko stratégie électorale moko programme moko te regretter pona nini ba bloquer monsieur Moïse Katumbi pamba pona nini bozo banga ye otika ye aya ameka penzoto na ye où est le problème yango wana na kosukisa na koloba boye sénateur Jean-Pierre Bemba Gombo a sali 10 ans attaque au mandat ici et s'il a participé na ba travaux ya session ya sénat on est là qui cas de force majeure lelo oyo nzambe asi amoluboli nzambe asi kolie est-ce que ma jeune va comprendre que l'oubola on a dit viva nzambe abimisi yeme kobimise zali sortir nga na lingi naloba émerger a émerger na mai boye nde kolubola ye na ebale mozindo MLC viva na swahili anamulopola na chinumba bamuleke na Rwanda na Kikongo yani mefutumuka esengeli na ye azonga na Congo po aya koparticipe na basession ya sénat ekobanda le 15 septembre kino le 15 décembre pendant 3 mois azali na devoir ya koparticipe pe kosigne na liste de présence toyokani Congo aya alala lisu na balabala akomi kolala na Shoprite akomi moteki na Shoprite to na chapito MLC viva il faut bien réclamer yango manière ya ko réclamer ezali nini il faut moto na moto abelela asala bakosala ba pétition epesameli biso ndingisa ba banderole ba makambo ebele ba stratégie ezali ebele bokosolola na président interfédéral akobenga ba fédéraux akosolola na bango ba komino pe bakoyeba Congo mobimba il faut to réclamer yango na ye kopesa bino information kobeta sete na likambo ya munene le 24 août lelo toza date ni le 16 etikali 8 jours pour liste provisoire ebima kobanda lelo bazokoba na réunion bakobanda liboso na Congo na ye po eza pe ordre alphabétique bakobanda kokontrole badokuma na ye bakontrole yango na bosembo nyonso attention pilamosi keba mpona seni na cour constitutionnelle biso pe bamilita ya MLC kalai ngango toyokani MLC viva ba mama e boyebi naye ba mama babatela bana na bango boyebi naye mama asoso asalaka abombaka mwana na se ya mapapu soki kombe kombe aye